Eza école moto nyonso apasaka e Kofi azali n'importe qui te. Bato nyonso bayebi ndeko na biso. Na moment oyo, moyen asepela ndenge asepelaka eza te. Na moment mawa ekoti na motema na ye, aza na mposa ya lisungi ya biso nyonso, bandeko na ye, mpona koya koréconforter ye. Mama aboti, aza mama ya biso nyonso. Nakanisi eza leçon, eza kokota te na kati ya mwa badétail oyo kokanisa. Eza moment Kofi aza na mposa ya consolation. Po mama wana aza mama ya bana na ye nyonso, c'est tout. Aza mwana moko azalaka na vision. Bato to bayebi frère Patrice, même na banzembo na ye aza na vision, amonaka mpena vie ndenge moko boya na sagesse api osala. Biso oza bapetits ya frère Patrice Ngoi. À l'époque, ntango tobeta na Wenge, toliaka nde na frère Patrice ensemble. Donc so frère Patrice aye matanga ya Kofi Olomide, d'abord aye matanga ya grand frère na ye. Mais ndenge nini Congo ou bien bino bajournaliste bozokamwa ke frère Patrice Ngoi aye matanga ya grand frère na ye Kofi Olomide? Mpo na esprit oyo bakotisaki bino ya division. Division eza te. Si, si. Loka ngamba na nafandi, naza ekelemo Nzambe akosala te. Mpe naza mwana Nzambe, nalingaka kofanda bato bien, nafaka na bato bien. Bokoyela biso no oyo nde frère, oyo nde eloko wana nde Nzambe azocondamner na kati ya Congo. Abeti bato ebele parce que ntango nyonso boza frère, oza frère, oza frère. Ale, Nzambe alakisi yo moto akala wana frère yango azali kaka yango. Yango tozoloba ke il faut babiloko ya badivision wana esila. Soki ozali ya Nzambe te, ya bato liloba Nzambe, se comporter ndenge Nzambe alingi kofanda mpo biso na kota. Un grand merci parce que Boza Ebele, Yarolanda, émission na bino Vice Versa avec Peggy Titan, le parallélo. Un grand merci à Dodo, un Vimpi Kimbangu et pourquoi pas aussi à Erlik, Chikeva, Mama Sociale qui me suit en ce net moment depuis Paris. Pourquoi pas aussi à mon vieux Dodo Wechi Club 144. Merci na bana Belgique parce que Bolanda vraiment promotion Peggy Titan ça la pour la Club 144. Malgré hein, balingi sous de sous confinement, ils ont sous na Belgique, na France, mais toyebi ke makambo ezala bien. Merci na bana poto nyonso oyo vraiment bozo continuer kos'abonner. Mpe merci pour l'opportunité ya Kimbangu TV epai Erlin Chike bapesi opportunité émission Vice Versa eleka ya Peggy Titan, intelligent de la presse congolaise. Ya Dodo Vimpi Kimbangu, merci parce que nasantaki message opesaki. Donc toza wana mpona kocommuniquer lelo nde bomonaka ke Peggy Titan, émission Vice Versa nasi boyebi vice versa na lingala alingi koloba nini. Donc obalusi na nsima oyo ezongi na ngambu oyo. Donc par rapport à baactualité, vous avez vu déjà, tozalaki epai ya Kofi Olomide, ndenge nini tosololaki na baproche na bato oyo bazoya kocompatir mawa na Kofi Olomide. Mais quelque chose qui se passe sur le toit, nde tolobaka sur les réseaux sociaux par rapport biso toza nalobaka ke nga naza chroniqueur culturel. Makambo nyonso etali culture, je suis là mpona kolobela yango, surtout makambo etali actualité, parce que nga vraiment mingimingi tozalaka wana na presse en ligne et surtout na YouTube, parce que toza bachroniqueur ya presse en ligne. Lelo nakozala seul te na plateau par rapport boyebi kaka ke non, il faut toyebaka makambo nini tolukaka tolobaka par rapport toza bachroniqueur culturel, bachroniqueur musical. Ntango makambo ezali, il faut mpe tolukaka tosalaka baanalyse moko boye, ezala banal te, parce que boyebi ke Peggy Titan naza chroniqueur intelligent ndenge bobengaka ngai. Tolingama tosalaka, toluka tokɔta na mozindo na makambo ezali kolekana. Déjà, on va essayer un peu de parler de Kofi Olomide. Tomonaki hier ndenge nini na kati ya bapage la mama le news babengi Kofi Olomide photographe. Mpe affaire Rafine Tumba, il continue toujours ya koattaquer Mopao. Est ce que baanalyse Rafine Tumba azosala, toboyi te, biso nyonso tosalaka baanalyse, parce que tozotalaka bacommentaire na bino. Bato mosusu balobake non, azala komanquer respect epai ya Kofi Olomide, mpe balobi ke eza eloko moko elobaka ke non, faut respecter le mort. Aza mpe koattaquer mama ami oyo azalaki ne problématique te. Je pense que tout au long de cette émission tokosola yango. Je suis avec mon frère Kerite Chimpi de Gossip Télévision. Je profite aussi à saluer mon vieux Jazz Kavoulou depuis Paris, et pourquoi pas à Karine Mokonzi la baronne, et pourquoi pas aussi à Miguel Niema, pourquoi pas na ba chroniqueur nyonso oyo baza kuna na espace Schengen, hein, oyo bazali mpe koreprésenter biso. Donc déjà nde nayebisi bino, tobanda mwa kosala analyse na frère na nga. Déjà soki bakoki kofungola biso caméra, déjà lisolo oyo tomonaki lobi, parce que makambo eza mwa mingi, eh. Tokolinga tosolola babanalité te, parce que bato mosusu bayebisanga: Peki Titan, est ce que c'est réellement vrai que Kisinzora a été dégagé na palais ya Kofi? Kofi azokengela bango. Donc wana eza babanalité. Biso tokosolola makambo oyo ezali koleka na kati ya réseaux sociaux. Tomoni Kofi Olomide azoyamba bato tu, balobi ke Montfleury ekomi lokola boîte de nuit et tout et tout. Kofi photographe, tokosala analyse wana mpe. En plus, tokolobela Fally Ipupa qui est déjà de retour déjà na Paris pour la finition. Il y a album na, pourquoi pas aussi Héritier Watanabe, bientôt déjà tozozwa clip ya Mi Ange Mi Démon oyo ya générique. Nyonso wana, biso toza bachroniqueur culturel, tokosolola mpe mwa, tokozolola mpe mwa partie ndambu ya masolo ya Karmapa, ndenge bandeko oyo batiaki ye coup de pouce. Kerit Chip mpe azalaki wana na bato oyo lelo balingaki vraiment balongisa Karmapa mpona nzembo wana nde bakangaki yango. Ezalaki mwa annonce na biso. Donc bo excuse nga vraiment, nazalaki na bino déjà. Je dis déjà bonjour na mon confrère Kerit Chip oyo na otya ma micro na katikati parce que tokosolola yango en long et à large. Bonjour Kerit Chimpi. Ah, bonjour mon frère Peggy Titan, on a bien un journaliste intelligent. Bonjour na ba na bato tout bazolanda biso sikoyo vraiment. C'est-à-dire que bambote aussi na bato yanga, bato basalaka to fonctionner comme il faut. Merci vraiment à Dada Ulungo na Suisse. On a bien un maman sociale et puis aussi à Cynthia Lumira depuis Portland, Maine. Sans oublier aussi à mon ami Megra Mangwana, les banquiers. Un grand merci aussi à Oscar Marie, toi, millionnaire à Gondo, monsieur le Biter, et puis aussi à Kalo Boutique, Pomba ya Swag, charge ya mboka, molatisi ya Congo, moto asalaka Kerite Chimpi azala. Ok. Mais nako invité oza chroniqueur culturel, nako invité yo Peki Titan. Tozomanager mama na biso ya Flocor, mama Bea na sur tolinga mpe tozala ensemble parce que tolinga to promouvoir kaka musique na biso ndenge ezalaka déjà. Na olinga vraiment opesa ngai, oprêter nga coup de pouce parce que azali moto yo oyebi kaka, auti inaperçu te, auti na famille ya badon Camilo, auti mpo na famille ya bashigashiga. Et donc biso toza mpe bachroniqueur yango na ngai kaka ezalaka mwani. Donc prêter nga mwa main forte mpona to manager maman. Donc Keriti Chipi, par rapport ya lisolo toza nango, je pense depuis mama Mi akufi, ça fait combien de semaines? Moi tosala mwa analyse mo boye. Déjà tokende ba 2 semaines si je me trompe pas. Tokende déjà ba deux, non, une semaine, une semaine depuis mama Mi akufi. Mais nalinga nanu nazonga mwa moke nsima. Enelo outi oloba awa ya ndeko na biso, mama na biso, mpona otie coup de pouce. Nga na déjà mwana Kitambo, né grandi ya Kitambo. Donc mbonda euta na Kitambo, bashigashiga, bayoto star dans mambo euta na Kitambo. Donc na assuré ke toza wana mpona kotya bango vraiment maboko. Eza boulot na biso, toza wana mpona kopromouvoir culture. Kozonga na lisolo ya Kofi Olomide, ya liwa ya mama Mi, mama ya bamusicien tout, mama ya bato ebele oyo asala mpe mingi na Oyo lelo akomi critiqué. Oui. Malgré biso torespectaka bamort te, Kerite Chipi. Bato bazo Nalingi critiquer. osala biso d'abord condensé depuis matanga ya mama Mi ebandi nde tomoni Kofi Olomide, tout le monde, bato tu bazoya korendre ye visite. Soki okosala biso condensier par rapport yo omoni yango ndeni, parce que yo oyebi tosala analyse moko intelligent oyo bato bakolanda biso na Kimbangu TV. Voilà, nga namoni yango très bien. Omoni lisolo ezobetamaki o non, babenganaki bakisi nzoka na basandra lina. Jour wana nga nazalaki wana. Bacomprendre, jour wana nga nazalaki wana, tozalaki ensemble nanu ba 15 heures, 16 heures. Quadra azo donc. Non, même pas ba 15 heures, 16 heures, tozalaki na baken piana. Tokenge non, tokende Mofleri. Ken piano abi azozela kisi nzoka azoya na Sandra Lina manike pa ye wana, comme ça bakende. Nga fike nazalaki na bamatos non, nakende natika biloko mosusu na palais, puis nalanda bango. Kolanda, nazolanda bango, na yo okuta baken pia na mopanzi baosala déjà émission. Or que ezalaki oyo bango bakanisaki te. Omoni, na vie, kokanisela motu likambo ezalaka bien te. Nakokanisela Pegi Tita na un temps mosusu, Pegi Tita azalaki na idée bu ya 1 te, azalaki na idée ya 2. Comprendre, jour wana après bango bafongolaki porte ya Montfleury, motu tout, ozala nani, ozala nani, ayaki korendre Kofi Olomide visite, kokabola mawa na Kofi Olomide. Kofi Olomide azalaki na kati, aza koenregistre na studio na ye, mpo azalaka na studio na palais. Azoyembela mama Mi. Oui, azosala nzembo ya hommage ya mama na ye. Atiki consigne na porte: ezala nani, ezala nani, bomeka kokotisa motu te. So na sisi mamu na osala, et puis nde mpo ambriema, yoyebi kaka. Te, Kerit, na kati yo te. Totala mwa eloko moko boye, c'est comme si bato bamona lelo Mont Fleury, mama Ami azo mérité ke Koffi Olomide alela ye to azo mérité fête, parce que bato mosusu baoloba ke mama Mi esi akolaki, bapesi ye bakoko mingi, aza na bana ne mpe ebele, aboti batutu roba, bamama Mariva, aza na plus de 30 koko. Mais est ce que lelo nozomona ne bato bazoya na Mont Fleury, est ce que baoya kocompatir mawana Koffi Olomide ou bien eza kaka c'est pour le buzz, hein? Parce que eza makambo ezolobama na réseaux sociaux, Koffi Olomide photographe déjà avec la première vidéo. Non, toza bapanzisa yango. Il faut tolingaka tosala na première vidéo, Koffi Olomide ase filmaki, parce que toyebi mutu soki azwi mawa vraiment, même téléphone na ye, parce que mama Mi aza mama ya Koffi. Mwasi okoki kozwa, me mama okozwa ye lisusu te. Déjà omoni bato baza, fo oyebaka bato bajugeaka, bato bayeba kojuge, mais baosala mpe, bazotala mpe na temps nini Koffi Olomide, parce que avec la vidéo d'abord, ndenge Koffi Olomide abandaki kofilme, azolela mama Mi, azose filme, peut-être mpona bato misusu bayebi ke Koffi Olomide, il est pas abati yango. Na tuni oyo, nayebi ke matanga ya mama Mi eza feti, eza feti te. Donc bazosepela yango parce que mama Mi, il a déjà akomi na ba 80, 80 et quelque, et akomi déjà koko, ou bien vraiment na kati ya famille na ye mpe bato bazoyoka douleur. Non, le problème eza nini? Mama Mi azomérite nyonso sauf ya mabe. Comprendre, mama Mi azomérite kolela ye, mama Mi azomérite kocélébrer mon fête, quoi. Aujourd'hui, l'espace Montfleury est critiqué parce que hier Critiqué déjà, par rapport à quoi? Koffi Olomide, Nana Boduga, Koffi Olomide aza grand na musique. Mon frère, moi avec Koffi Olomide aza légende, oui. Il faut pas qu'on soit contre, parce que nga naza chroniqueur culturel. Naza Je peux pas être naza contre Koffi Olomide. Oui. Mais ce sont de chers téléspectateurs. Parce que Koffi Olomide peuvent créer buzz pour la matanga mamami. Parce que eza makambo ezali. Non, Peggy Titan, excusez nga, natuna question moko. Mpo na yo, na makambo nyonso ezoleka, place nini Koffi Olomide asali buzz? Mais parce que Non, d'après yo, place nini ozo remarquer ke awa le grand mopao asali buzz? Non, parce D'après que yo. Tozomona Koffi, il est pas émotionné. Déjà avec Non. des photos d'hier avec Nana Boduga, Koffi est en train de yako Peggy Titan, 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 Peggy Titan. Oui, yo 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 kana faire comprendre eloko moko. Omoni mpo ani batiaka na matanga ke so moto akufi, bafongoli porte, bato baya. Exemple, yo okufeli. Mais bato wana baoya mpona bacompatir. Oui, baba bien ke tokabola mawa. Po na temps wana ole yo ozwa temps yo kana faire comprendre yo, na temps wana ole yo ozwa temps peut-être ya koraisonner ba moment opasa na mama na yo, ekobanda olelisa. Mais ntango tofandi, tozosolola, comprendre, tozopartage lisolo moko mpe ya koseka, koya oza mutu elingi oloba teke soki okufeli mama, il faut seka lisusu te. Non, toya bato eza na temps oyo Koffi ye moko soki afandi, atikali ye moko, araisonne pena ke e mare na nga akeko, mpo nga na oyo toyebi makambo elobamaka ebele mpo na Koffi Olomide na mama Mi, ke kutu kutu ke boye boye, ke ye asimbela ye boye, ke kisa Koffi Olomide ezalaka pa mare na bango. Nayebisanga siko moto abongo soki akei, Koffi Olomide azala na esengo à part non kozala mama oyo ya Ce ye. sont des actes qui est en train de circuler, ba actes mosusu opposé, toza ba humain. Non, wana babenga yango ba leçon. Ngai nakozala contre te, mais omoni lelo yebaki ya internet, babiloko nyonso ekoma babima na internet, parce que avec des photos oyo tomoni ya rien tuwamu avec Nana Boduga, façon Koffi azokanga photo, ozo comprendre, façon Koffi okanga photo, même humeur ya Koffi, Peggy ça Titan. montre pas que Non. Koffi Olomide abungisi mama na ye. Nabi soki kuta ezalaka outi okufela mwana, après enterrement boke na bar quelconque, bofandi, bomeli mpe masango, okoki mpe kolangwa. Eza bato nyonso te, Kereti. Kasi yango nalobi Obungisi te. eloko ya motuya, eza motu nyonso Pegi te. Titan, elingi oloba te ke soki okufeli mama, il faut otikala na mawa. Produit bon, mawa ezalaka heure nyonso te, ekoya Mais heure moko ezongeli yo. attitude, nous parlons d'attitude. Ka yango nalobi te, est-ce que attitude wana ya mawa, attitude wana ya mawa, nde tozala il limité. faut azala nango. Tokota mbala moko Rafine Tumba. Pourquoi Rafine Tumba est en train de taquer Koffi Olomide? C'est dû au comportement sur les réseaux sociaux. Déjà par première image, Koffi Olomide ndenge bandeki kose filmer, bato oyo mosusu oyo bayebi, nayebi te, nayebi ke Koffi Olomide, c'est un grand intellectuel. Nazonga na eloko moko, olobi ke bato balobaka ke o mama Mi asimbela Koffi Olomide. Non, moto apusa lelo Koffi Olomide Nabi abeta bien, misiki, les c'est mama Mi. Koffi eza ba Olomide les auta on na Na auta na néant. Wa bato bakoki koloba. Mais na minute oyo mama mi aza moto ya monene. Déjà ba acte oyo Koffi Olomide azo poser, parce que Koffi Olomide akoki kosala buzz te. Yango nga na oloba, ngai nde naza bongo, naza kaka molobeli ya bato oyo oyo tozotala, parce que tozosala analyse, ndeko Kerit Chip. Tozonga na biso. Nga na yo kaka. Bayebi biso na internet. Nebandeli natunaki yo boye, nebandeli natuni yo boye. Bandeko baotala biso. Pegi Titan, lakisa biso place oyo oyo yo, d'après yo, oyo ozomonaka Kofi Olomide asali buzz. Nga na omona yango te. Oui, eza normal. Omoni, Kofi Olomide ayebani monde entier, comprendre? Kosala video ekozala mabe, ekozala mpe mabe te. Donc, eza lokwa azolancer message. Lelo monde comment fonctionner na réseaux sociaux, à travers réseaux sociaux message ekozala mbala moko capté partout. Ocomprendre? Na sens wana nazonga na ka ya Rafine Tumba. Ngai Rafine Tumba nayebi te, peut-être omoni malili ya poto, on Parce que dirait maintenant, on dirait non, bebisi maintenant, Rafine là, Tumba déjà, mutu. c'est maman Annie qui est maintenant le victime. Oui. Parce que, bah, il faut respecter les morts. Sur le total, là, Rafine Tumba, aza na raison, raison oyo aza nango. Nayebi te, est-ce que aza na raison to aza na faute? Parce que ye azali koattaquer kaka Koffi Olomide par rapport à baacte oyo ezali kosalema na kati ya réseaux sociaux, c'est ça? Te, Rafine Tumba aza na tort ya makasi, tort mpena ya baje te. S'il faut attaquer Kofi Olomide, nayebi ke Rafine Tumba solaka na Kofi Olomide. Rafine Tumba omanke numéro ya Kofi Olomide te. Kofi Olomide aza grand frère, kuta aza papa na ye en fait, comprendre? Mpo ani te koreproche ye entre vous na WhatsApp ou soit ata na appel? Est ce que makambo bongo il faut ya naoka na réseaux sociaux? Tozala mpe na respect ya bamort. Moto lokwa mama mi ou soit Kofi Olomide, Rafine Tumba okende bongo te. Bon, d'autre part, nga nazo comprendre Rafine Tumba. Omoni, Pegi Titan, lelo soki namoni mwana mwa peut-être ya 11 ans, 12 ans, 13 ans ou 14 ans azobanga oyo te, on akocomprendre peut-être bokóma na baintimité mosusu, comprendre? Mpo mwana ya 13 ans, 14 ans, faut apesa yo respect. Non, grand frère, boye boye boye. Mais ntango mwa moke azobanga su te koloba oyo akoki koloba, kosala oyo akoki kosala devant bato ebele, c'est que eya na makambo moko oyo bosala elongola déjà respect wana. Mais Rafine Tuma faut azala na respect. D'autre part, nga na comprendre ke omoni kosila comme Rafine Tuma mpe etangama Non, kala. aujourd'hui, le problème, c'est quoi? Nous, le chroniqueur, c'est comme si les artistes congolais ne peuvent pas être critiqués. Mais eza pour ngai, eza manque à respecter. Tu vois, aujourd'hui, tout le monde a sa position plus T. Toza bato tolobaka ke non, toza baintellectuel, faut tolinga totiaka mpe mosala na biso. Pour moi, c'est la communication. Moi, je peux pas être contre Kofi Olomide, mais pour Rafine Tumba, soki aye na bainsulte, mais Rafine Tumba, soki otali Sérieux, makambo oyo pour Rafine Tumba? Non, nalobi que je suis ni pour ni contre, mais langage ya Rafine Tumba ezozala mabe, azosala yango na déontologie te. Mpo na nga, babiloko ezotambola na réseau sociaux, ntango ozomona déjà bapage ya polémique, ngai na tosala na kati ya YouTube déjà, ntango omoni déjà batie Kofi Olomide, mais yo ozolela mama mito, ekomi photographe oyo Kofi Olomide, bato bazoya, ekomi ya kopona. Ce sont des choses déjà ozomonaka réseaux sociaux, ozomona yango. Biso to bachroniqueur, on doit faire notre devoir, eh, mon frère, ozo comprendre? Nayebi te, côté Rafine, ngai nakoki ko ngai vraiment, mpo na ngai, mpo na manque ya respect epai avec Quadra, je peux jamais le faire. Pegi Titan, nakozwa tomoni. Et surtout na mama mi, et surtout na mama mi. Soki bato baoloba boye, nga kuna okamwa. Nga Rafine, parce que otangaka koma mama mi aza mowei. Mpo omoni, jour oyo bakisi nzoka babaki babengana ya bango, nga nazala na résidence ya Kofi Olomide. Artiste ya musicien Miel de Son aye korendre Kofi Olomide visite. Ntango azokota bureau na ye, ou soit frère na ye bazalaki na ye, azofilme ye comment ti aoke akutana na Kofi Olomide. Motonga basisi osolola, Kofi Olomide nde azwa telefone ya Miel de Son, akoti asupprime video wana, comprendre? Parce que moto abongo obenga ye photographe ndeni, bon, ekozala yango mpe normal. Les images que biso, image ezali Ariat Wamu, Nana Boduga, ezali par rapport ya critique esalama na réseaux sociaux. Je pense que image eza déjà wana, bato bakomona yango déjà. Cette image, humeur ya Kofi Olomide eza humeur ya moto akufeli te. Est ce que moto akufeli, il faut azala ndenge nini? Il faut tout le temps azala na mawa? Parce que kofungola grand portail ya Montfleury eza mpe na eloko moko, c'est comme Oh. si na matanga baloba yango, na matanga invitation ezalaka te. Na matanga invitation ezalaka te. Toyebi ke Kofi Olomide, il est vraiment connu. Parce que bato mosusu basolaka na Kofi Olomide te, soki baye déjà, ntango déjà ebandi na bakisi nzoka ebo, bato mosusu balobake le pardon est une force qui libère, peut venir chez Kofi Olomide tant que l'icône de ce pays, mais basolaka na Kofi te. Est ce que tala soki olokola moto ko karma pas, soki abi aye directement, est ce que okota na kati ya Montfleury? Mbala moko. Je pense pas. Je te dis. Mais non, oyebisa yo ti aza artiste musicien confort na ye, basala mosala moko. Donc toloba d'après yo, so JB Mpiana ye, Moflera akota te? Je pense pas. Ah, wana bafutilité. Moni na ntango ya mawa ezalaki nani? Ntango Kofi Olomide akufeli papa na ye Wazekwa, biso toyebi ke Wazekwa na Kofi Olomide courant elekaka te. Wazekwa alobango, bango mbale bakolobana mokolo Jésus na Satan bakozonga normal, comprendre. Mais akomela ye texto. Avec Ferrigo. Oui, komela ye texto esala nini? Baya nango ntina na TV, ntina réseaux sociaux, bato tu bamona. Eza normal, akoya mpe arendre ye visite. Eza matanga ti. Est ce que mama mi na baproblème na bango azalaki? Est ce que oyebi ke na gossip toyoti olekisa image moko ya Werrason, hein? Na kala déjà, si je me trompe pas, ba 12 ans, 13 ans passé, bafanatique ya Wenge 4x4 à l'époque, ntango bazalaki ensemble, bafanatique baagressa mama ya Kofi Olomide mpo na nkombo ya Wenge. Baagressa mama Kofi Olomide. 5 sur 5. Oui, basala oyo bakoka kosala. Et après, Werrason aye korendre mama Kofi Olomide visite sans kobenga ye, sani nasali ye surprise. Aye koprésente baexcuse na ye na nkombo ya Wenge Muzika, ya Wenge 4x4 mobimba. Comprendre? Donc elingi oloba te ke makambo ya biso, il faut tokotisa baparent te, mpo oyo tosalaka eza loyal. Tokotisa yango ntina omoni eloko ezoboma musique ya Congo yango wana. Tosala concurrence moko eza normal. Apeki tita mikolo aobose dire, nga mpe mpona bose dire naleka ye. Soit nga napeki tita, tofinganaka mpona mosala, mais to noke tokoma kota ntina ba vie privée. Oui, ke ekota mpena ntina motema. Apeki tita na kolobisa te ntina okufa. Peki tita so akufeli, nga na oya te. Wana sikoyo nde mabe, ocomprendre? Ntango moto azwi likambo, quelque soit problème oyo eya na canal ya musique, to enterre yango nanu pour l'instant. So tozongisa yango, tozongisa yango après. Pour l'instant, to enterre yango nanu, to compatir douleur na moto azolela, comprendre? Tokabola mawa. En fait, ngai eloko na osenga na baartiste musicien, balongola. Dans mon frère, comme une boîte de nuit, kene bato baloba na réseaux sociaux, oyo ekomi place moko ya couleur. Soki oye wana, fo olata kitoko. Donc mama mi bazolele na honneur, tolobaka. Mais eza normal, place bato bakozala ebele. Je pense pas ke Peki Tita oroyana na culotte na lipapa moko boye to na singlet moko boye so ndeni. Non, il faut ozala propre mpo bato bakozala na ebele. Yo olingi place moko boye, bato baosangana ebele, yo ya sali te, eza normal te, eza normal te. Mont Fleury, imagine toi, lupango wana, bato ebele bamona yango kaka na mosika, bato ebele bayebi kati nango te. Mais na minute oyo, ezala shege, ezala individu, ezala nani, soki aye mpo akabola mawa na Kofi Olomide, akota na kati, afandi mpe ya komela. So ezali baservir ye ya komela, eza normal. Kofi Olomide aza n'importe qui te. Mama mi mpe aza n'importe qui te. Aza mama ya Kofi Olomide, légende ya musique congolaise. Il faut alela ye na baniveau tout. Place ya mawa ya mawa, ya esengo ya esengo. Po ani lelo tomomona na matanga to mosusu na butu na veye, bato baye babeti musique, musique ya mokili kutu yomo babeta na matanga. Elingi olobaki mawa esili? Non, mawa esili te. Donc ntango oza na mawa, so esengi nasegisa Pegi Titan mpo elongolo stress, elongolo makanisi wana, il faut naya. Pourquoi pas ido ya Kofi Olomide ekomi problème yango? Ye moko aloba yango, aloba yango bien avant. Soki nayaka Kofi te, me makambo ya boye mpe ekomelaka nga te, mpo naza Kofi. Donc moto abete ekoka boye Kofi Olomide, moto azongisa boye Kofi Olomide. Tozonga kaka na kati, parce que nga na obenga yango foire de Kinshasa. Mwabi mwa coïncidence mo boye, yoka. Foire de Kinshasa nde wapi? Babi mo Fleury, babi tala, babi mwa coïncidence moko boye, Fally na Fally Pupa na Innoss'B, on dirait erataki ya tokobeta yango elekai ndeni, parce que bino boza bachroniqueur ya songisongi. On dirait mwa affrontement wana, est ce que so lelo tosata soki Kofi, soki Fally Pupa na Innocent bakutanaki bango tous trois na Kofi, tension ya enga azala? Enga ezala eloko te. Innocent mpe salue aussi Kofi Olomide. Oui. Na place ya bongo. Pourquoi pas Fally Pupa? Oui, pourquoi pas? Omoni, Kofi Olomide aza papa et puis aza légende. S'il y a un problème, soit mais bato balobaka ke Kofi Olomide asangisaka Innocent na Fally te, parce que quand il a déjà parlé de numéro 1, aujourd'hui aussi Innocent aussi amonaka ko il est appuyé par Kofi Olomide. Omoni, mabe eza nini? Oyo elobamaka, Kerit. Tozo comprendre na makambo na sens inverse. Koloba vérité elingi oloba te ke oprivilégie motu moko quelconque na ndenge afo te. Pour l'instant, Innocent Balume azosala makambo ezokamwisa bato. Ocomprendre, Fally Ipupa aussi asalaka makambo oyo ekamusaka bato. Est ce que soki Fally Ipupa aosala makambo ya bien, okokanga monoko mpo olobaki motu kingani aosala makambo ya bien? Koffi Olomide alobi, pour l'instant toyebi ke Koffi Olomide atiaka Fally Ipupa numéro 1. Mais ye moko akóma lisusu le numéro 1. Oui, parce que musique eza nini? Oyebi, à l'époque baWerrason basuccès banda osala lelo te, yango Wera osala. Donc musique eza makambo ya temps. Nalobi te ke Fally Ipupa asili. Innocent Balume aussi aye na mwa, hein, na mwa kiye kilelo na ye qui eza temps na ye. Oui, qualifié comme la rivalité à Fally. Nga nazala Ce sont des choses, moto aza na rivalité ya Fally Ipupa, parce que toconclure déjà émission lelo, tozala na vérité ya koloba, parce que toyebi ke Fally Ipupa trop d'avance. Tout tondolobaki Fally Ipupa, il était azalaki artiste oyo abandaki vraiment koyokana makasi à l'extérieur du pays et surtout artiste prestigieux ya République démocratique du Congo. Toyebaki eza Fally, mais lelo c'est comme si ntango déjà omoni na TV5 balobi ke le roi de la pop africaine batie Innoss'B. Mais Donc, oui. ozomona ke il y a la rivalité avec Fally. Eza ta na ye, hein? Donc tolongola makanisi wana non, Koffi Olomide aseparaka kaka. Ngai nazala invité na anniversaire ya Didi Stone, si je me trompe ezalaka ba 2014 ou 15, na Mont-Fleury. Nga mpe nazalaka na fête yango. Koffi Olomide a invité DJ Amarula comme invité. Mais Abengisi DJ Abdul comme DJ, mais DJ Abdul na DJ Amarula bakopéraka te. Toyebi deya na Kinshasa ekendaka ezongi. Donc comme à l'époque Wera na JB, Fally Ipupa aussi Ferre Gola, Koffi Olomide atelemi, abengi DJ Abdul: "Telema awa, Amarula yaka." Amarula ye veut dire mpena nayebi te, boyebi ke ngai na fe na bino, boyokisanga soni te na miso ya bato baza. Yo tanga komona ye oyo atangi, yo tanga komona. Pourquoi pas faire ça avec Fally et Innocent? Banda le non jour wana, Fally na Innocent bazwaki temps ya kozala ensemble te. Eza ke basalaki boye, oyo ayaki akei, après oyo aye. Ocomprendre, so ezalaki ke bazwi temps ya kokutana ensemble. Koffi Olomide aza papa, aza papa ndenge azalaka na Fally Ipupa, ndenge mpe azalaka na Innocent Balume, malgré Fally Ipupa aza mwana oyo abimisi. Comprendre, eza makambo ya temps. Nous vivons l'époque de Innocent Balume. Comprendre, po baFally Ipupa aussi bayaki te na ndenge afo te. Bafe na biso baWera na baJB, baFally Ipupa batia bango na mwa boye, babetaka na bango, mais batia bango na mwa boye. Innocent Balume aussi, pourquoi pas aya mpe atia Fally boye? Eza normal. Est ce que tokozala ti tokokóma bakoko, il faut tozala kaka na Fally Ipupa? Non, Congo eza monene, il faut baartiste baza ebele. En fait, faut baartiste babima, babima, babima. Succès kozalaka pa motu moko te. Namona kuna na présidence ya are batia après 5 ans, si je me trompe pas, après 5 ans il faut céder, motu mosusu akota, eza normal. Merci Kerry Chipi, tokomi na suka. Pour conclure avec cette affaire, balobi Mont-Fleury ekomi lokola place moko bato Otirami yango trop, hein? Boîte de nuit. Mpona conclure, makambo nyonso ezoleka na réseaux sociaux sur Mont-Fleury, siliwa mamani, soki okoki koconclure, qu'est-ce que tu peux dire na bachers internautes, bato bazolanda biso, bazomona lelo bazosalir nkombo ya Koffi, Koffi Olomide photographe amona amona bato te, photo etu etu, Koffi Olomide azolela mama mi te, Koffi Olomide anga crebeuse? Mpona kosukisa, tia entre parenthèse, mpona tosukisa na analyse kitoko tosali na yo, émission vice versa, parce que tolingaka boye tosala baanalyse moko boye vraiment ezala vraiment bien par rapport ya bacritique ezoleka na réseaux sociaux, parce que toza bachroniqueur ya YouTube, donc tozosala professionnalisme na biso. Donc eloko nini okoki koloba par rapport ya suka nini toconclure na yo déjà? Voilà, ngai eloko na koloba eza, omoni Koffi Olomide, Koffi Olomide amesana déjà na makambo wana mabe tu ezalaka. Koffi naa nanga pour Koffi te, ngai naka vraiment église au milieu du village, naa mpena pour Koffi te. Ngai nalobaka ce qui est vrai d'après ngai, comprendre, d'après ndenge ndenge motu na nga esala. Reproche mpe Rafine Tumba de rien. Non, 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 Rafine Tumba, Rafine Tumba azomérite bainsulte ye, azomérite nyonso ya mabe. Comprendre, mpo makambo oyo ye aye nango, par exemple koloba na TV, akobenga mpe Koffi Olomide: "À mon vieux, pourquoi boye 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 boye?" Kasi yango nalobi te, tocomprendre ke Rafine Tumba, Rafine Tumba akufa na ye depuis kala, mpo ayebi ke nde eza beso na ye nasimbi Koffi Olomide ata mwa 4 ou 5 émission, bakolobela nkombo na nga, eolamusa nga mpe lisusu. Donc bato batali biso baretenir kaka ke Matanga eza place ya mawa mpe ekomaka place ya esengo. Tobandaka na mawa et puis tosukisi na esengo, eza normal. Elingi oloba te ke so nakufeli, il faut natikala kaka na attitude wana ti moto akufi esili akei. Yebisanga, mama mi asali trop mpona Kofi Olomide. Soki Kofi Olomide azongiseli esengo, mabe eza wapi? Yo nde oza boye, d'après yo omonaka Kofi Olomide ana mawa te, abatika basale. Merci Kelly Chipi. Je pense que bato balandi yo na émission Vice Versa. Soki opesa quelques dédicaces mpe numéro ya téléphone par rapport à baanalyse kitoko tosali na bandeko to balandi biso na Paris, na Belgique, na Canada, partout dans le monde, donc ainsi que na famille ya Kofi Olomide. Nabosani te Mama Riva na Londres, mes condoléances. Napesi mpe Thierry Agwepa, petit frère ya Kofi Olomide, ba mes condoléances. Kerite Chipi, badédicace na yo na bato balandi. Voilà, mon numéro de contact est plus 243 89 555 80 20. Plus 243 89 555 80 20. Et puis, bah, dédicace na nga na kopesaka na Dada Olungu, Dada Olungu na Suisse. Donc, talaka nga abengaka ye maman sociale. C'est-à-dire que soki nabengi na 7h, 17h30, code de ye. Donc maman moi asolaka très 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 bien. Merci aussi à Cynthia Lumira depuis Portland, Maine, et puis aussi à Kokoloma Lumière d'Allemagne, mon vieux. Merci aussi à Oscar Maritou, faut boire millionnaire à Gonde, monsieur le Biter, Oscar Maritou, monsieur le Biter. Donc ya koloba te, donc nazwa na lemba mpe nazwaka kaka. Merci aussi à Kalo Boutique Pomba ya Swag, charge ya mboka. Omoni mboka Congo, charge nango ke oyo balubumbashi, oyo baprovince, tout moto akontrolaka, c'est Kalo Boutique Pomba ya Swag. Donc merci aussi à mon ami Megra Mangwana le banquier. Merci na bato balandi biso. Bacommentaire na bino nde tozala nango vraiment besoin, puis baremarque na bango nde esalaka tomeka kobongisa vraiment mosala oyo tosalaka. Merci beaucoup, Peki Tita. Merci Kerite Chipi, on est à la fin de notre émission. Merci à Dodo Vipi Kimbangu à Olandanga. Donc VPG Titan, le parallélo intelligent de la presse. Il y a Dodo Vimpi Kimbangu. Donc salara ndenge mamango ezalaka. Donc yo na minute oyo toza sponsor officiel ya émission Vice Versa, ya Dodo. Donc ya Dodo Vimpi Kimbangu. Donc mikolo Kimbangu fona lata Kimbangu. Donc merci na bato nyonso bolandi nga partout dans le monde. Merci na Chalet Chamba, l'appellation bien contrôlée, Mami Chamba depuis Canada. Merci na mona ba message na bino, Jean Chamba Redo, Stani Chamba, donc boza vraiment ebele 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 ebele. Molongani ya Gigi Osando, donc depuis Paris, Junior Chamba, papa na Jos na Ethan. Bandeko nyonso vraiment bozo s'abonner massivement na Kimbangu TV, émission Vice Versa, parce que Peggy Titan le parallélo tolingaka mingi mingi, toyelaka bino vraiment oyo, parce que bino bopesanga confiance, bopesanga kombo. Lelo naza liboso na bino, naza parmi bachroniqueur ya presse en ligne op bato bayebi bango, bato nyonso bakota YouTube bayebi biso. Donc toza na mpona kocommuniquer, koinformer. Bosabonner massivement. Merci aussi à mama sociale Erline Chikeva, Kimbangu TV. Napesi yo merci mama, Nzambe abatela. Merci aussi na mama Bea, babi Bea mwana mama. Biso toza wana vraiment, tozomanager mama bana poto, bana le monde entier. Bokota na page officielle Bea mwana mama officielle. Donc bato bolingaka mbonda, bolingaka musique folklorique, bolingaka te boyokaka ya banigérien. Donc biso mpe toza na oyo ya biso. Donc tozosoutenir la nouvelle vague ya musique folklorique, la grande dame Bea mwana mama. Donc on se retrouve à la prochaine. Merci à Amigo Ngombo, motema ya Olivia Ngombo depuis Paris. Boza vraiment ebele bana poto dans bokomelanga. Je pense que badédicace, c'est pas Peggy Titan, ezalaka nango eloko te. Mon vieux Lynx Lengelo, namonaki okomela yango. On se retrouve à la prochaine. Bye, restez branchés sur votre chaîne Kimbangu TV, Erline Chikeva.